Miriam ayebake mwana na ye ya mwasi komoni nde ezokima ngai na otanga komoni te emission esila. Zemi alongolisaki ye liboso ezalaki ya, ya camarade ya mobali na ye. Zemi ya mibale alongolisaki ye eza ya mobali na ye mo bazalaka na ye soit disant papa. Ko trahir yo te mpo na 200 euros 300 euros oyo Miriam aotindaka bato non nga kosala yango te. Karine aboma nani? Karine aboma mutu te, naloba likambo maintes fois. Karine mutu aboma ndeko na nga mbata te, mutu aboma eza Bercy. Marie Bongola nde donc Miriam nde azalaka mami Marie Bongola histoire nde eza boye zongisa mbongo ya bato nde boye oh faut nakotela ye faut na défendre ye nde na défendre Karine. Miriam tala nga na mwasi mbinga likolo mpe na se na monene partout na ata ya soso te mais yo oza mokuse lokola canette. Et puis taille na yo wana emoro azalaka lisusu te e, kila pepe kala aza lisusu te asa kufa pepe kala bando valoriser bango atia bango na ba clip akomisa bango ba danseuse siko neti ye Myriam bakotia ye wapi mwasi na mobali kutu baswanaka babongisaka boyanga na Karine toyeli eloko te ata bino moko ou alors nous mpona motema mabe bongo bamiseka nde buzoba na bango mais jour bakotika koseka bavanda bacomprendre ah te mwa mwasi aza malamu. Mbote balandi ya CL News TV, euh, mopepe ya sika ya Christelle Rose Mamulera Nub de la presse congolaise. Napesi bino mbote parce que nazala na esengo tant tokutana na bino de temps en temps po tosolola masolo esalaka vraiment base na base na kati ya internet na biso. Donc euh, merci à toi euh, Hermax Tadi, merci na Gola Mayala, merci na ba internautes nyonso balandaka biso partout dans le monde entier. Euh, car toujours sur CL News TV. Je dis un grand merci à Papi Nzola Miso, un grand merci à Rocard Misi, un grand merci à Esdras Lukano, Ferre Kamalova, Peter Tandimi, boza vraiment ebele, bolanda biso de partout dans le monde entier. Aujourd'hui, na bele bino tendresse Dibinga. Babi moto asala mikolo ayesu na moto koleka. Donc toyebi te ka ba Brazza ba Gabon so pa kendaki na plage ya Gabon, akoti kuna po yela biso makambo to comprendre te. Bonjour tendresse. Bonjour Vanessa Moussaou, c'est Tendresse Dibinga la Sirana. Mwana muluba loketo pete pete mbisa aquarium tala kasi kosimba te obongo na nga bodunda ngo. Où allons-nous mamu? Christelle, où allons-nous? Boni santé. Pepele kozala na Karine Mokonzi kitoko wapi kozala na bamozika tene dibinga elenge wapi kozala na bana membre ya Karine Mokonzi elenge wapi gu eh hey, hey, baya te barata yango babengi bino ba charge oh bongo bango bazalaki banani nga tani dibinga naza charge ya nga moko Karine aza na charge na ye Karine c'est ma consoeur Musa omondi oza na lelo so oza guerre na musicien moko boye nakokotela yo na nko parce que tu es ma consoeur pour intérêt eza nini pa musicien neti nga musicien nasala intérêt eza nini o oza guerre na catcher de nakokotela yo parce que oza concert na nga nakolivre yo te nakotrahir yo te mpo na 200 euros 300 euros oyo Miriam aotindaka bato non nga kosala yango te. Karine aboma nani? Karine aboma mutu te, naloba likambo maintes fois. Karine mutu aboma ndeko na nga mbata te, mutu aboma eza Bercy. Eza normal, Karine na mutu ba base. Base cela veut dire mutu ba actualité. Et puis mutu abomaki ndeko na nga aza, aza musicien ya ex patron ou boss ya Karine Mokonzi. Et tant que attaché de presse, il fallait to bazonga ensemble. Te et pona nga nayebi ke baza aza ex na ye pona ezwi na information te ke bazonga ou pas non. Donc il fallait que akota po a défendre. Yango a défendre yango bongo. Tosangisani bombanda te. Nakozala na rancune na ye te. Et puis likambo na moto te. Naza likambo na moto te. Si un problème je parle to ya tembe to bundi to bomani. Prison to koti po to kobima mutu non na pete mutu abeta 1000 ans de prison to ba bakata 1000 ans de prison te. Ezaka 5 ans 10 ans 20 ans na mona 1000 ans te. Donc ce à quoi sert ya kokende kokangela ndeko no kanda ti na niveau wana. Et puis naza motema ya kolimbisa motema ya kobosana parce que ngai tendresse oyo to Vanessa to baoyo baotala biso baza bato bato ya mayele bazotala biso bayebi ke tosalaka nzambe tata mabe butu moi chaque jour mais nzambe acapable mabe nazopema na bomoi nakufi nakomi na ngai pave eloko moko ya pamba mais ntango nzambe atikanga na bomoi napema mpo na se korepentir quoi natala oyo nazosala eza mabe donc aza Dieu miséricordieux donc aza nzambe ya mawa pourquoi panga mpe naza motema mawa. Oui, Tendresse Dibinga, oyebi ke bato baolanda baoseko fa babi Tendresse. So biso na internet obenga bato bazozo. Eza parce que Tendresse Dibinga ye moto abimisa mwa zozo, abenga Karine Mokonzi zozo. Abenga Karine Mokonzi zozo te. Karine Mokonzi bambote ebele place ozali, ye nde abanda abenga nga nde zozo, nga ando abenge likako ya mondele. Nga ye ando abenga nga zozo, nga nabenga likako ya mondele. Zozo ezalaki mpe bato toyaki ebele. Nga napesaka ye nkombo wana. Oyo eza famille ti. Osinga famille ebene na ekatana te. Est-ce que bango so baza na libota ne baswana te? Mwasi na mobali kutu baswanaka, babongisaka. Boyanga na Karine toyeli eloko te, ata bino moko. Ou alors nous mpona motema mabe bongo. Bamiseka nde buzoba na bango. Mais jour bakotika koseka, bavanda, bacomprendre, ah te, mwa mwasi aza malamu. Yo ozelaka ba Jael Show balongwa, ba Cynthia Wadol balongwa mpo ya odiembela na epa Karine Mokonzi. Si Jael Show mbote ebele esika azali. Tout d'abord na balikambo na moto te, nazalaka bien na bachroniqueuse tout, na bachroniqueur tout, aza nanga bien, aza nanga mabe, nayebi nde nakendaka na makambo na ngai. Nazalaki bango balongwa te. Ngai azalaki na Congo te, j'étais à Pointe Noire, place nazwaka bakisi na nga. Po to bango balobaka ya bongo te, nalobaka oyo bango balobaka. Natali un contre tous, baza tala ebele, babaluka mutu moko. Oh, na ndenge ya système ya fourmi, na vani na vani na vani, nga kaka napesanga eloko te. Balobaka kaka napesanga mbongo. Kaka mwana bato nde aza na oyo, kanga apesanga ata un franc te. Et puis so kaka na okabelanga mbongo, akabelanga montant, baloba 50 $ wana te. Kaka na okabelanga mbongo ebele, et puis ana bana membre ebele, donc mbongo wana te. Na vana na tala, oh, mais moi mwasi asali nini? Na vérifier information, oh, Marie Bongola nde. Donc Miriam nde azalaka mami Marie Bongola. Histoire nde eza boye, zongisa mbongo ya bato nde boye. Oh, faut nakotela ye, faut na défendre ye, nde na défendre Karine. Et puis Karine aza aimé na bato ebele, franchement. Eh, bana membre nyonso na les amis de Karine Mokonzi, bango tout. Problème ni bowela na ye Miriam Mokonzi? Wana ayaya na yo aza mamu, aza mamu Christelle, obenge ya Miriam Mfuni o wana mokinza ti aya na yo te, benge na kombo Miriam, aya no te, aya na ndeni o aya no te. Yo nde bowelani mpo azopupola yo, azoloba na baréseaux sociaux apropos na Aloba, aloba, aloba bien, mpo alobi na bien te. Atindela nga, amoni nga, nga nde azosala biso bata obombi elongi, obanga nga mpo nga atika elongi na nga boye. Bomona nga bacancer na nga na misu, na monoko, na awa, partout bacancer. Babi naza na bacancer partout. Nandimi bacancer parce que cancer oyo bayebi nde kombo, ifo yango nde kombo ya cancer, tifo yango kombo mpo moto bacancer azala lokola nga te. Donc cancer eza elo moto yaka kombo babambi kobamba, ezala cancer te, ya na kombo nango. Atindi bato yo amona ngiringiri, voilà, ça tombe bien. Abi nga na yo ozala entre Kingabwa to bon, abi nga na ngiringiri na yolo, naza mobali moko soki kombo nani yango wana, bakanga nga mutaka na lopango wana, babetanga, nabelaka liboma, nabela liboma, famille bato ke kuna, papa bana nga basundolanga, naza na lingwele, makambo ebele. Na babenga cameraman, ayozwa mpe ayozwa liboko na nga mpo nga moto ya vérité, vérité. Babosaka baluba biso totemaki, toliaka bien, tozalaka bien, tout ezalaka bien, tozalaka na basanté na biso kitoko. Etie bango chimie yango. Soki efaki na répondre ye, nalakisaka ye amiyebi te. Soki nao répondre ye, star mpenga tiombo nanga, pardon, tiombo nanga, nalakisa photo moko, naokende molo molo yango, nayebisaki te amiyebi te. Faut so na expliquer ye. Miriam, talanga na mwasi mbinga likolo mpe na se na monene partout, na ta ya soso te, mais yo oza mokuse lokola canette. Et puis tei na yo wana emoro azalaka lisusu te. E, kila Pepe Kala aza lisusu te, asa kufa. Pepe Kala bando valoriser bango, atia bango na baclip, akomisa bango badanseuse. Sikoyo neti ye Miriam, bakotia ye wapi? Ya mibale, Miriam ayebake mwana na ye ya mwasi komoni nde ezokima ngai na otanga komoni te. Émission esila. Zemi alongolisaki ye liboso ezalaki ya camarade ya mobali na ye. Zemi ya mibale alongolisaki ye eza ya mobali na ye mo bazalaka na ye, soit disant papa. Miriam, tala photo oyo, oyo na flash oyo kaka, reste nango ozwaka na main rêve zela. Qui cherche cet homme? Oh, ye ntango ya luka, qui cherche qui vous trouve. Tolobaka na tuluba, qui cherche qui vous trouve. Comme ye akotrouve yango, akotrouve. Naolakisa kaka photo. En tout cas, caméraman, s'il vous plaît, osala eza na biso photo, ozuma yango. Naosa kaka avant et après ya mwana mobali oyo, oyo Miriam aboma. Oh, aboma mutu? Aboma mobali na ye oyo ayiba mobali ne mbongo. Bon, fanati yango boye, voilà, zwa photo oyo. Naloba likambo na nsima. Ozwi yango, ozwi yango. Oyo eza avant. Bokoyeba avant ni bolakisa bino après. Bota so avant mosusu. Bomoni avant. Botala ba botala photo bien. Oyo mpe so eza avant. Bozela botala après. Botala moto ya bato ndenge akomi. Qui est à la base? C'est Myriam Mukinza. Aboma mwana mobali ya bato, ayiba ye mbongo. Susi ya mwana mobali wana nde mbongo na ye, bayibaki ye mbongo wana, bayibaki ye, bayibaki ye mbongo. Susi wana nde akufa, alakelaka Myriam mabe na famille ya mwana mwasi oyo, mwana mobali oyo. Babe na Myriam 21 ans bando lala te, okobando pente mikinza. Apentaka mikinza, azopetele Karine mikinza, nzoka azali koenvoûter pe Karine. Mais Karine mwana Nzambe, mwana bilaka, mikinza ezali kozwa ye te na kombo na Yesu. Wana eza bilakeli mabe. Myriam aza épave, akobotaka lisusu te. Akobotaka lisusu te. Myriam mponga na tika ye, il faut yaleka na émission asenga Karine Mokonzi pardon. Il faut alobaka oyo bakabala montaki wana eza lokuta. Il faut atinda bato bafingaki Karine Mokonzi, oyo atinda bango bambongo, a dénoncer bango, atinda bango basenga Karine Mokonzi pardon parce que Karine Mokonzi aza innocente. Lelo bazwaka nga internet naza porte parole ya Karine Mokonzi, bo bango baza ba porte parole ya nani? To batina bafinga nga, siki bato baza ba porte parole na nga. Mwana oyo janvier lito ekatana. Nakokata deuxième litoi po Jésus so nakati litoi deuxième litoi nayebi te nde nakozongisa ye po Jésus akoya, Jésus ne revient te, akozongaka lelo te. Akotikala sa tonge bia. Donc nazoloba ne bana calme, bana membre. Ba mozika tendresse. G noir, Fall artiste noir, Rigo, Dieudonné, calme. Pour na janvier, calme. Pour na janvier, calme. Osepela. Osala esunitanda ti ozala moto ya bakao ya obeta. Nabi, mama, calme. Vanessa, calme. Où allons-nous? Oui, tendresse Dibinga, ozui lelo bi ozui relève parce que okolinga te bafinga cancer na yo. Mais pourquoi pas o choisir bato mosusu parce que bato ebele baoloba poani tendresse akoti vraiment makambo ya Karine. Po toyebi ke Karine selon nde bato balobaka ke azaka problématique. Ye aza epanza, apanza équipe nationale, apanza baninga nyonso. Bato bazalaki ne baliaki ne sani moko bapanza na bango. Pourquoi yo olingi so Myriam moto apanzi bango na lokuta. Ok, Myriam autotonga Jael. Ok, bazaki ya nanga bolingo, ya nanga motema autotonga Jael. Voice ezotambola. Po Jael po na ba eta bazemine, eh ma mère double vanda calme. Koloba te Jael, calme. Koloba eloko te. Bokola zemi na biso ta yo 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 a concert nanga, tu es ma consoeur. Myriam Mukinza na ze loko te pa na biso. Aye loko te. Soki Myriam alinga tika makambo oyo, apekisa bi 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 bi, bi kieko na ye bi buele na ye tout wana. A gérer bango. Après tout bote Karine na mabe na ye. Mais mingi bimi soki lelo nga to tonga. Na ye kotonga mutu pa na yo. Yo pe oza koloba IT. Soki te eh soki po tongi. Bon bo misaka Karine, bo misaka ya bango ti. C'est que batongaka bango mibale. Et puis Karine bango Karine atonga te bango nde batongaka Karine. Bazaka complexé na ye, batika mwana bato asala vie na ye na internet. Karine asutuka mambo ba TV oyo te. Mambo bango basutuka ya sala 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 donc eza ba biloko moko boye. C'est aza consort na biso photo kotela ye, tozane bien. Soki na bomi mutu la savante oza contre mais abomi mutu te, ase mutu eloko te. Botike tranquille, asa vie tranquille. Oyo akotoucher nga, a toucher Karine. Celui qui touche à Karine touche à tendresse. Batika biso to vanda. Nous on fait que le boulot. On fait le boulot mais toyebi pe tendresse ça la bien à Gloria Olangi. Bozala très bien. Mais est-ce que ezala toujours ndenge ezaki liboso po ya moni que yo komi ko défendre mutu nyonso aloba mabe ya Karine. Gloria Olangi c'est ma consoeur. Gloria Olangi akabela ngo ba biloko mo ba biloko belé ba tutu ba kabela ngati. Tozana Gloria Olangi bien. Très très bien. Est-ce que Gloria Olangi akotiela nga mobeko? To ken pe na kotiela nga mobeko. Nde naza bo Gloria Olangi basola na zela. Gloria Olangi basolaka na ken te. Mais nga na sola na bango mibale. Po makambo na bango etelinga te po un jour bakoyoka na babongisa. Eza baza ba consoeur na confrère, bakoyoka na kaka. Ba consoeur na ba consoeur ata ba bebani bakoyoka na kaka. Donc naza na te so na oya wana pona kotia kimia. Mais ma consoeur na un inconnu ou une inconnue na kokota yango. Gloria Olangi osika te. Gloire ayebi comment nalingaka ye, comment nazalaka na ye. Karine Mokonzi ayebi comment nalingaka ye, comment nazalaka na ye. Moto na moto ayebi bavaleur na barespect na bolingo napesaka ye. Naza bongo na bango tout. Akosala jalousie te, asala jalousie mpo ani? Ekogêner bango te. Ekogêner bango te. Gloire Olangi aza mokolo, aa mwana moke te. Oyo bawela na Gloire Olangi eyebi ka bango, bango mibale bana basi babindi bakobongisa. Toi, tu penses que batikala bongo libela ti liwa? Nandimi te, bakobongisa kaka, bakobongisaka. Ngai so na Gloire Olangi, tosonga makambo ya ngai na Gloria. Makambo ya Karine etali ye te, makambo ya Ken mpe etali ye te. So eza na baken, naso makambo ya ngai na Ken na tante, namema likambo oyo, namema pa oyo, jamais. Soki eza batamisa bavoice, nazalaka bongo te. Puis quand naobenga, nabenga makambo eza intérêt personnel. Nakobenga Gloire, émission ata Gloire ngai yambanga, Gloire tokosala boye, tokosala boye, akeni tokosala boye, bongo ok, nasala. Non, wana nazalaka nango te. Grâce te, mama te, oyo bavanda na bayebi même yo oza na oyebi ke bakoyebala bato boye. Tendresse abundaka, mais soki soki Tendresse atongi, ondima ngo. Tendresse ayibi, ondima ngo. Alingi mbala to, ondima ngo. Mais soki soki nabundi, nafingi, okondima mbala moko. Oui, Tendresse Dibinga, lelo bokomi très bien na Karine Mokonzi, mais toyebi kobetaka mpe Lekechu nde biloko ecirculaki, kobeta Lekechu, osenga ye pardon. Eza famille, nasenga pardon te, eza famille. Singa famille ebendanaka, ekatanaka. Ou alors nous aza leki na nga te, nabeti esani o aza leki na nga. Boso nabeti baleki na nga, ndako nabetabeta bango to nabetaka bango, esala nini? Ai nabeti leki to nabeti mwana nga, ai nasengi mwana nga pardon, fanga liboma. Oh, Lekechu aza leki na nga. Soki abungaki, baredresse mabe eza te, eza singa famille ti. Totika mpe kisongisongi na internet ti. Oh, Vanessa, mobeba. Oh, mais kasi obongisa te bongo te bainternet. Tosala biso nayebi ebanda kala. Kevin, tosolaka na biso abanda kala bongo na mutu. Oh. Wana mutu te. Te, naka bien na bato, mais so moto abebisi na nga, nakomeli ye nyama, mais sans quoi kama moto te. Mais esali plaisir, bato nyonso balinga Tendresse Dibinga, babi Tendresse Dibinga oyo pointe noire yango ya modèle nini, aya tie na se na makambo nyonso, akomosoigne na bajournaliste, tout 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 tout. Nayebi te ke rancune econtinue ka bachroniqueuse nini, parce que yo namoni moto bozalaki nekitakita, c'était Karine Mokonzi, mais obongisi mpe oboyino polémique, obi mutu nyonso akotouche mutu tel journaliste nyonso, nga na otelemela ye. Mais oui, wana eza innovation ya sika. Nganga na nga apesinga depuis Point Noir, motu tu oyo aza or ya chronique o musicien, mwasi mwa libala pentekono mikinza pamba lokola Miriam Mokonzi, alo bando finga noka chronique oyo abandi ofinga na okota, ofingi lo olangi na kokota. Donc na osala bongo, mais bato bayebake ngai na Karine Mokonzi ya libela, na bana membre ya libela, bamoziki ata le bofingi nga, elongola nga eloko te. Bofinga, botali na ye, bofinga, botali na oya, botali na ya e kuma papa mama e mpo na biso lola na lola e. Où allons-nous? Mikolo babi où allons-nous ekangi na poto. Bamoziki, bana membre, fanatique atandi Dibinga la sika so mutu atuluka mutu kaka olobi ne kaka où allons-nous yango mpona soki osi odunda yango, baodunda yango. Miriam ozalaki soki mwasa likangwe, soki mwasa libale, okokota nini na internet, na YouTube, okoluka nini? Nano oyoki yango te, okoyoka yango ya bien. Sikoyo baloba bazala ya na leki na Karine. Baza baoya na biyoka, batika kozala ya na leki te. Wana kuna mokongo so moyaka soki nani ye mokuse de mokuse. Miriam azalaki fanatique ya Karine, acréa relation na Karine Mokonzi. Akomi fanatique, ayaki kochange na kombo, azwi na kombo ya Karine. Sikoyo likambo baweleli, bato bayebi te bawelaki boye. Karine ti azalaka na bakini na bandako, babana membre na ye na ba les amis de Karine Mokonzi baza kosangisa moko, batinda ya Karine Mokonzi na Kine asomba lopango. Yabi te na sœur na ngai ya na nga vraiment propre aza na France, botinda mbongo mpa na ye, abombaka, tiaka na compte na ye. Bapesaki, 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 esala je moko eleka na Karine Mokonzi aye koya poto, bavandi, akomolinga Karine, bakoma mwasi na comme ye azalaka Marie Bongola. Marie Bongola eza boye na monoko ya biso bapede, mwana mwasi oyo abimaka na baninga na ye basi, babengaka ye Marie Bongola. Bapede balobaka mpe boye, ndumba babengaka ye ya obimi wana nde ndumba. So abi nalongola, nalongola poso etabe, seka azolongola elamba. Soki abike napenyele, napenyelaki pasha mosaka na mobambo, seke asumbelaki pasha na mokila na ye. Nakobandela mpo doyaka explication ngo bien. Soki obengi, babengi yo Marie Bongola, bapede Marie Bongola. Soki oza mwasi, olinga bimaka na mibali, mais obimaka mpe na mibali. Oya mwasi, obimaka na basi, baninga no basi, mais obimaka mpe na mobali. Wana Marie Bongola. So babengi babino ya obimi, oyo wana azalaka ya obimi, seke wana aza ndumba. Soki abi nalongoli te, nalongoli poso etabe, seke nalongoli bilamba, napenyele pasha mosaka, asumbeli mobali. So alobi ke napenyele pasha mosaka na mobambo, seke asumbeli pasha na mokila na ye, asumbeli etufi ebele. Donc nga na mama bapede, nazala bapede wana, atalisa bato bacomprendre eloko wana. Ozo comprendre? Alingi akomi akota ya Karine Mokonzi na bachambre, akomi Marie Bongola, akala mobali, akomi akota ya Karine, atia ye misapi. Karine aboya bi lisumu esimba te. Karine aboyaka na eloko wana, bayokisa moko. Karine aboyi. Ale abengi siko ba chroniqueur, andopesa bango mpo bafinga Karine. Ou alors nous yo bana mamba batombo babi, faut azongisa mbongo ya bato ya Karine, s'il te plaît ça. Ok, merci beaucoup. Nde eza boye, Tendresse Dibinga, oloba na bainternet nyonso balinga Tendresse Dibinga mpona baguerre oyo ezokende makasi makasi ya Miriam. Boconseille te en tant que lokola oyebi oyo otya kimia, okoki mpo oyebisa Miriam Mokonzi tikano kaka tika Karine. Aza eloko te na ntango opesa te. Miriam, continue, nga naza wana. Eh, mais oui, acontinue, nga naza wana. Enseignant, continue. Acontinue ofinga Karine Mokonzi. Biso mpe toza wana. Naza wana na Bogard de la presse, naza na PD Grâce, aza wana na Rigo Star, baza na mpona kozala na bako kokende na ye ndenge azolinga wana. Eh, Miriam Mukinza, continue, kolemba te, tota biso nana kolemba. Merci beaucoup, Tendresse. Tokomi na suka. Message no na baye nyonso balinga Tendresse, bana membre oyo balingaka Tendresse, eza ni mwa bambote. Bana membre, bosoutenir nga kana bosoutenir Karine Mokonzi. Tandis Dibinga, Karine Mokonzi égale 1. Bamoziki nde bosoutenir nga, bosoutenir Karine Mokonzi na baprière, na bambongo, na makambo tout. Tokende na bango bongo ntina suka. Mon numéro, c'est plus 243 89 96 25 430, plus 243 89 96 25 430, wana numéro na nga. Mon compte Facebook eza Tendresse Dibinga. Où allons-nous? Moto okodunda yango. Merci na Vanessa, mbote. Mais merci, mbote beye na kuma papa, moto na Nzambe, moto apesinga mosala, motema bato ya mare evi basolution fa l'artiste noir, bato tu balingaka nga. Ah, yeah. Moto. Merci beaucoup, Tendresse Dibinga. Comprenez, hein, ezalaka bongo. Merci à vous, je vous aime beaucoup. Nalinga bino mingi, internaute nyonso. Oyo balanda biso toujours partout dans le monde entier. Merci à toi, Rocard Missi, le mignon garçon en direct de Milouz. Merci à Papi Michopo. Merci à Esdras Toukanou Ferré, un leader Ferré Kamalova. Merci à toi. Merci à Airmax Tadi, également à celui qu'on appelle le Gaulois Mayala. Mon papouche de la famille, je ne serais pas ingrate de te dire un grand merci, un gros gros merci à toi, Papine Zolameso. Je vous aime beaucoup. Je vous retrouve à la prochaine numéro. D'ici là, portez-vous bien. À bientôt.